comme ça parce que vous allez savoir, vous avez besoin de comprendre que mon thème à Sandro, vous avez besoin de l'ombre par le Seigneur. Vous avez besoin de ce qui est en haut là-bas, donc on a ensemble. Papa, merci pour la table de compensation, Seigneur. Ensemble, la Seigneur, de l'île du Seigneur, surtout là, qui nous a canalisé. Besoin de le pour pas une autre Seigneur, puis la vie maquillée na yo et sopana et sokolangelo nganya so et bien noté. Les présences nous ensemble na kati na sika oya ko so papa papa tant comme na ça ya koloba. Pour témoin na nzambe moko ayeba ko yo kape ayeba ko yeba ko sunga na kati na vie chrétienne na papa. Nzambe na tiki tant oya kitoko na maboko na nzambe tiki te temi autonomie na kati na moment au Seigneur. To yeba ko loba nzambe lo lengi na to loba te Seigneur. To sengi Saint-Esprit yeba ko kota pe ono bela kiso Seigneur. Tiki te nzambe. Beko na mono ba so nzambe ba ko na ainsi l'éternel nzambe to za banda na bible te miso na kati na bible to sengi de lisungi na nzambe to tele me nyonso o esali ya te nzambe ezala mosika na biso sikete ba zange nzambe ba ko kapo tout autour na biso Seigneur ba contrôle ya mission au Seigneur et bande pe ki no suka na maboko na yo ki me na nzambe za na biso nde to bonde libongo. Merci Seigneur Jésus-Christ, amen. Bande ko balandi ya émission vérité na kibonzambe na pesi bino mbote partout bosili kozwama ezanga servante fifi na pesi bino susu mbote ebele na ebite ebele ya bato bokolanda nga pe mokili momba bokolanda ngai na ebete temi oto bino na kati na journal elo ete nzambe akoyeba kosunga mitema na bino yango na moma ona kati na moma ona na présenter bino invité na ngai ya pokwa lelo na kombo ya Sœur Fanta Ronel. Sœur Fanta na pesi yo mbote na kombo na Yesu. Napesi bino pe mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bozwami. Namoni wana esengo vraiment pour la thème même sur na kati na journal elo ya. Eda esengo pona osalela ka Nzambe. Donc Nzambe azwa lokumu siko okotala public opesa bango mbote na kombo na Yesu. Pe o se présenter liboso na bango. Donc ngai nazali to ba servante parce que mutu nyonso azosalela Nzambe donc to benga mi biso nyonso basali na Nzambe. Donc yango napesi bino mbote na kombo na Yesu. Bisika so bozwami Mama Fanta Ronel apesi bino mbote ebele. Amen. Siko Mama Fanta ba nzambe ba yeba tem nini oyo memeli bango na kati na pokwa lelo. Donc na pokwa lelo naza na esengo ebele pona ko kutana na susu na bana na Nzambe poto yeba ko partager ensemble. Donc terme ya butuna lelo ezali les caractéristiques du croyant dans le service du Seigneur. Wow. Donc elingi koloba ke ndengeza wana ba croyant baza ba choisi na ba élu ba oyo bandimeli Yesu na kati na vérité. Amen. Amen. Yana yebi ke boyoki thème na biso ya pokwa lelo. Yango na yebi te bokozala décider na kati na pokwa lelo bino so bozwa ba TV na bino partout bozwami. Donc à brancher vraiment dans la série ya kolanda thème oyo parce que okoyeba ya mingi na kati na travers ya thème o sert à memeli biso. Yango sans plus tarder na bano tuna sert ba question pour bozwa ba réponse na thème o sert à memeli bino. Sœur Fanta. Mais quand on explique ba na Nzambe. Ya paresse spirituelle oyo lobi wana ya ba croyant mais quand on explique la kisi nini? Paresse spirituelle wana yo lobi. Donc tout le monde a déjà que ndenge na uchi koyebisa bino na début que les caractéristiques. So tout le monde na kati na caractéristiques toko bimisa ba terme eza ebele. Et kozala donc ebele. Donc yango wana biso to bimisi na butu na lelo tozalaki na posa to solola na kati na ba paresse spirituelle. Donc yango wana ngena expliquer bino paresse spirituelle ya kati na bana na Nzambe elingi koloba nini. Parce que moi na Nzambe déjà tozala frère ou sœur. Déjà moi na Nzambe o azo sambela makasi. Oya bengami bien azo préciser tango nyonso oya za élu et aza choisi de l'Éternel. Donc tango déjà azo bonde la makasi a commis déjà cible pour na Satana. Amen. Donc ça veut dire tango yo commis cible pour na Satana et Satana eloko ya liboso ya kosala na bomoi na yo ezali kokosa nani faiblesse paresse o babengi paresse spirituelle na kati na bomoi na yo parce que paresse spirituelle tango ezo kota na kati na bomoi na yo yango ne ko fungola ba porte na makambo mususu o tozo mona na kati na ba vie ya bana ba chrétien pour ce qui totali yango bien ndenge za ndenge wana tokoki kotanga pe na kati na proverbe poto comprendre bien paresse spirituelle elingi koloba nini. Amen. Ko fungola Bible na biso poto za la bien précis pour eloko nyonso ezo senga na kati ya Bible. Donc totanga na kati na Bible na kati na proverbe 6 dans verset 6 à 11. Amen. Donc, Proverbe 6,
versets 6 à 11. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Évitez d'être paresseux. Amen. Toi qui es paresseux, va voir la fourmi. Observe son comportement. Tire-en une leçon de sagesse. La fourmi n'a ni surveillant, ni contremaître, ni patron. Pourtant, elle amasse de la nourriture pendant l'été. Au temps de la récolte, elle fait la provision. Amen. Amen. C'est la parole de Dieu. Donc, tozo mona bien awa na verset oyo, même na kati na banda ko na bino bisika bozali, bokoki ko tanga lisu verset oyo, bokoya ko comprendre ngo bien, bazo lakisa biso, bazui biso exemple ya fourmi. Bazo lakisa biso awa fourmi, lelenge nini oya luka kabilo ko ya kolia. Lelenge nini oye asala ka réserve na ye. Aza na posa mutu te na sima na ye. Aza na posa contrôleur te. Aza pe na posa chef moko te na sima kwa pousa kaya ke ko luka biloko na ye akolia. Donc ye moko ayebi ke non, nga fona se nourrir. Nga il faut na sala ba provision na bomo ina ngai. Pour ça peut arriver que mokolo wana akokite mes provisions ezana ndaku na ye. Yango ba lobi na biso na Bible, est-ce que beaucoup kozana sagesse o fourmi azana ngote. Ye fourmi o insecte o tozomona, insecte moko o biso to négligaka. Mais nzamba zuiye, lokola élément moko boya sagesse. Azo akoko zone ba nyama mususu apesa exemple. Mais il y a un exemple, il y a fourmi. Donc, il y a un exemple, est-ce beaucoup de paresse c'était. Pour fourmi, il y a un exemple que malgré mon qui est naïe, mais ça n'a pas paresseux. Aluka kabilo kolia kolia, aluka kavi naïe. Mais biso ba nanzambe, to comme il paresseux, on a nazo benga spirituel. Parce que ils ont senga biso ba nanzambe lelo. Ils ont comme que na bon mo ina biso, oza na problème. Il faut que ngoluka nani musali nanzambe. Au moment que yo moko okoyi pe ko telema na problème wana ozwi décision lobi ke non nga nazo lukelongi na nzambe nga il faut na sala boy. Mais comme li kambu nyonso eza mabete. Mais li kambu nyonso il faut que mona pasteur. Il faut pasteur nde ayebisa yo mama il faut génie. Mama il faut ça li kambu boy. Tant que pasteur alobi ngote pasteur alobaki te. Non pasteur nde ye ndinga lobi te nga na koyi ko sala ngote. O komi paresse spirituel. Pour comme ça la pour comme on a que mutuana nda lekio te mutuana sala la nzambe koleka mutuana yesika lobby surtout ce qui pasteur à lobby ndenge ya lobby ezandenge wana ozo ko se rendre compte teko ozo comme apparaître spirituel yomoko ozo font la porte et pas il y a satan. Mais maman mais la Bible ezoloba to confier na nzambe to ko la fermer mais pas basal na ende tokozwa oyo tonton aide oyo tozala yango posa kokonfie basali na nzambe nayebi te ndenge la Bible ezoloba est-ce que eza mabe soki oza na problème tantôt oza na problème moko boye osambeli yo moko omoni loboko na nzambe te mobi te tika nakende komemela problème nanga mpa basali na nzambe tonton mosali na nzambe elaka kodéclare parole tonton elaka koprie mpo na nga tonton elaka kooriente nga na kozwa solution na problème na ngai est-ce que eza mabe ya kokende ko na ba problème pas pasteur ou comme apparaissait ndenge ni ceux qui yo moni yo moko kokite parce que nzamba azoloba akaboli ba grâce na ba grâce yo za na grâce na ope pasteur pas za na grâce na yo tanto problème o yo ozo na moment wana pasteur akopesa solution nango siko soko meme o comme ça pasteur par exemple ba problème no peut que o senga aide pas pasteur eza mabe. Mais quand on expliquer sur le public la question on a posé. Eza mabete ndenge na uchi koloba ngo magena fungoli yango te eza mabete pour Bible zo yebisa biso ke ndeza wana ceux qui to bonde les Bible zo loba na biso te ke courir vers les serviteurs de Dieu c'est que vous en a problème. Bible zo na biso même que ceux qui ndé omoni ke situation oyo zo kokango te va te confier à un serviteur de Dieu. Eza mabete ko se confier pas ya musala na nzambe. Pour nzambe pe asie basala na nzambe pour na musala na bango. Donc ngai nazali koloba paresse spirituelle elingi koloba ke mutu wana comme kotalela ka pasteur mutu wana comme kotalela pasteur parce que avant que yo ke ko zo problème na yo même pas pasteur avant pasteur eza na mutu moko azali koloko le kaye eza nzambe donc ça veut dire avant que yo zo le makolo na yo okene ko mona musala na nzambe pour yo solo na musala na nzambe solo avec le roi des rois yenda ko pesa o directif le lenge nini yo ko solo na musala na nzambe. Pourtant mosa na nzambe yeba azo pesa requête wana liboso na nzambe azo yeba ke servante nanga fifi alela ki déjà liboso nanga asenga ki secours mais nzambe ko diriger bino ensemble avec cette serviteur de Dieu ya kozwa yano na situation oyo bino bozanango mais biso ba na nzambe tozo fonctionner selon maintenant ndenge ekomami. Merci pour la réponse Yesusu. Nabi ke ba na nzambe bozwi réponse na bino à travers Sœur Fanta. Maman ya tout sou tuna moko. Eloko nini
eloko nini bana nzambe bakoki kosala mpo balonga na vie ya paresse wana spirituelle? Déjà ndenge za ndenge wana déjà ce qui moi na nzambe aza déjà na kati na vie déjà c'est ka quotidien na kati na paresse spirituelle wana et comme déjà dangereux pour na ye moi na nzambe c'est ka quotidien na kati wana parce que tozo mona parce que tokoki ko pe ko tanga lisusu. Je dis au nom du Seigneur, amen. Car des faux messies et des faux prophètes apparaîtront. Il accomplira des grands miracles et accompliront des grands miracles et des prodiges pour tromper, si possible, même ceux que Dieu a choisis. Amen. Donc, tout le monde a awa, ceux qui déjà moi, Dieu va bénir, il y a une question, que se passera-t-il? Naba eli oyo ba komi ba paresseux. Donc a tozo moi déjà et le koni ne koleka na bomo ya bato oyo ba komi dia ba paresseux. Ça veut dire que déjà tango bango baza ba paresseux, directement bazo fongola porte moko boye ya ba problème na vie na bango. Ba problème ekoya, ba situation difficile ekoya parce que na tango wana Satan déjà akoti na kati na bomo ya mutu wana. Tango Satan akoti na kati na bomo ya mutu wana comme déjà ndenge na uta ki koloba bino liboso akomi dia cible oya Satana. Tango yo komi cible ya Satana, oya ko mona ke okobana ko mona kaka neti ndenge tozo mona lelo, okomi ko mona bandoki partout. Parce que vous avez déjà cible, vous avez comme déjà paressé parce que vous avez même la vie de prière les sociétés. Vous avez qui maman moko bana ko bonde la 4 fois, 3 fois, 5 fois par jour, mais au moins une vie de prière na yo est baissée. Ba makambo bana ki ko salela nzamba avec les ailes. Au moins que oza susu makasi tendenge sengeli parce que paresse spirituelle et quotidien na bomo inayo. Yo moko même ozo ko se rendre compte que paresse spirituelle et quotidien na bomo inayo. Et tant que paresse wana koti, Satan na quotidien na bomo inayo, et tant que Satan na quotidien na bomo inayo, ndenge te uchi ko tanga na kati na verset oyo, ke ba faux prophète ba koya. Parce que Bible zo lo bana biso boko yeba bango na bilembo pe na basine. Mais yo ko mona bilembo basine wana te parce que déjà paresse quotidien na bomo inayo. Parce que paresse spirituelle ngo ko lo baki ko mina udia musika nzambe. Parce que mutu azana kati na paresse spirituelle. Déjà oza musika na nzambe. Donc tant oza déjà malembe ozo ko benda na musika na nzambe, eleki ko loba ke tant ba faux prophète wana bakoya. Yo okoye basusu bango te parce que ozo mona so basine wana te. Parce que yo moko déjà obali ko mona kaka ke ndoki eloko moko boizo le kana vi na yo. Yo je suis sûr kaka sœur nanga mutaso sala boy ndeko nanga entel mutaso sala boy. Ba ndoto nazo lota mama entel aza boy. Tango ba faux prophète ba ye na bomo na yo. Bakoya exactement na makambo oyo moko pe déjà Satan alatisa ki yo déjà. Oyo za nango déjà bango bakoya kape na nzela wana. Tango bazoya na nzela wana yo moni bango nana basale na nzela. Pasteur wana vraiment makambo ya lobaki nanga. Nga moko déjà na banaki ko mona yango. Nga moko na banaki dia ko suspecter makambo wana. Nzamba lakisa ki ngango déjà, mais nzambe te. Satan akota ki dia na bomo na parce que yo kenda ki musika na nzambe, okosa ki paresse na makambo na nzambe parce que oza déjà élu na nzambe. Parce que ça la photo ça la différence, ba o baza ba élu na nzambe te. Pour ce que ça na élu na nzambe te, eza différent. Mais yo oyo bengami élu na nzambe, yeba déjà que pardon, yeba déjà que Satan soka koti na bomo na yo, akoniata yo, akosala makamoko oyo yo kokonjima te. Donc yango wana tozo mona ke tango bango ba faux prophète wana bakoya, bakoye la lo na makambo wana et moyen yo sosola susu ezate pour bandi continuer la bango. Amen. Ya siko na autre notre troisième question. Eloko nini ba croyant ya ba élu de Dieu ba koki ko sala. Eloko ni ba koki ko sala. Ba croyant wana o ndongo aussi ko expliquer ba croyant ba élu de Dieu wana. Eloko ni ba koki ko sala. Po ba ko bima na ba paresse wana. Eloko bakoyi ko sala eloko liboso eza déjà que neza wana ndenge to utaki ko loba liboso Nzambe a établira ki ba serviteur de Dieu. Donc ça veut dire que ba élu wana tango déjà que yo remarqué biloko wana ezo koma na bomo na yo ndenge zande wana okengo mona mosali na Nzambe. Oyo pe Nzambe ya établir. Pour surtout au moment na kati na Ezekiel tozo mona ke Nzambe a établir ba sali na ye enfin que akene ko zo ba brebis o baza perdu ba oyo baza déjà ba oyo baza na musika. Donc ça veut dire yo ko ke na musali na Nzambe ke o expliquer makambo na pa na musali na Nzambe que non ba problème boyizo comme langa ou bien nazo sentir que vie de prière na ngai nazo koma musika na Nzambe nazo mona ndenge nazalela parce que ko remarkango yo moko ko remarkango parce que za awa ba chrétien tant que tozo sambela to mona kake ngamo ko nazo mona ke ndena na ko bonda mikolo nazo mona ke ça ne va pas
ozo remarkango mais to tchaka ngo un peu na kati na distraction mais ça veut dire ça ozo remarkango okoyo ko mona papa na yo molimo expliquer que papa vraiment ngandi nazo mona boye tout ça nazo mona que faiblesse ezo kota na bomo inanga donc y est ensemble akoki ko sunga yo enfin que te oko akotelema parce que bible ezo na biso soutenez-vous les uns aux autres. Amen. Nzambe apambolo pour la réponse wana batunos bayoki réponse oyo maman fanta apesi bino eloko nini mutu akoki kosala po ayeba kolonga na kati na paresse spirituelle wana boyoki réponse apesi bino maman. Donc eza kaka po ete nakobakisa mwa mokie ntango ye azongi koluka mosala na nzambe epuis ye moko aluka azongisa relation na ye na nzambe ayeba kobondela parce que eloko eleki mabondeli ezali te nzela mosusu eza te kaka ya mabondeli. Posi Satan atakaki ye, ce qui Satan a causé qui paraissent na bomoi na yo parce que zaki na nzela mabondeli. Donc kaka pe na nzela mabondeli okoki kolonga yango. Amen. Ya nena tuno sumotuna. Est-ce que ba pasteur peut ba contribuer kana ba paresse spirituelle ya bandimi? Est-ce que ba pasteur peut ba contribuer kana ba paresse spirituelle ya bandimi? Les mondimi à lembi, est-ce que pasteur pas qu'on contribue à la paresse ou à la bien qu'on aider pour être aïe bako côté les malus à zonglan. Mais oui, normalement on a le bango pe oui, pe na le bango non pour nani parce que les autres hommes la bandimi mususu, même la carte na l'église, mundimi à lembi. Donc mundimi à côté na paresse spirituelle au biso tozo na terme na biso ya lelo. Mundimi on attend à côté na paresse spirituelle, zo mona parfois za ki sert moko bana ko yaka mingi na église. Sert wana azo mona na susute. Normalement, eza devoir humain ya musali na nzambe o pasteur oyo nzambe a établi na kati na église ke akene ko luka ndeko wana po ayeba parce que ayeba ke le loko nini e komi na bomo ya ndeko wana. Mais parfois ba pasteur so ka bengi yo une fois, deux fois, c'est wana le papa nazana sentir bien te nazana qui vont malade. Pasteur au moins une fois bengi deux fois bengi atiki na yi. On l'état soso là maintenant, maman Fifi to maman Fanta azala ki ndenge wana te. Azala ki mutu moko abana ki ko yaka na église mais nazo mona sikoyo problème moko eza boye to yeba ko soutenir ye mais ne ba passer bazo sala nini parfois atiki yo vanji na ndako. Donc ngana ko lo ba ke oui ba pasteur moko bazo participer na paresse spirituelle ya banji. So na ko tuna susu est-ce que ceux qui parlent de pasteur tonta meka ko landala mondimité les mondimi ameki ko ya ka sous église est-ce que maman pasteur pas ko sala ngote est-ce que maman pasteur peut bon ya za kota pasteur pour na ko soutenir papa pasteur maman pasteur pas ko sa ke le mondimi moko boye azo ya li susute maman pasteur pas ko sa pe visite ndaka mondimi pour na ko luka mondimi ko be loko nini maman azo la te loko nini frère azo la te loko nini mwana o azo la sous église te est-ce que maman pasteur pas ko sala ngo po ye abenga mate muta benga ma eza pasteur mais loko eza pembe na papa est-ce que ko sala ngo pe ko landa bandimi pe ko lendi sa bango pe ko zonga sa na kat na nzela ya nzambe lisusu. Amen. Neza ndenge wana mama pasteur eza devoir na ye. Eza lokola net tozo lo bakaka na kati na libala. Moi si na mobali. Donc ça veut dire si mobali na za te na ndaku, yo ko koma pa mobali za chef de famille na ndaku. Mais tant mobali na za te, yo komi chef de famille wana kati na ndaku ya kozwa ba engagement ya makambo mususu ya kosala. Pe tozo ko se soutenir même na kati na mariage tozo mona. Donc yango wana nga nazo mona ke mama pasteur aza devoir na ye eza pona ko soutenir mobali na ye. Parce que tant mobali nazo mona ke mobali parce que musala na nzambe pe eza facilité ko zala pe pasteur. Donc ça veut dire tango pasteur azana makamuso ko sala mama pasteur oui akoki ko benga parce que azo benga sœur wana pona yeba ke pourquoi maman oyaka kité pourquoi ndeko nango oyaka kité ezaka na kata musala mobana même si abenga makité mais azo benga mama pasteur. Donc ako sala honneur ya mobali na ye honneur ya église oyo mobali na ye azokamba. Na yebi ke mama pasteur mo pa zola na sona kata na mama o réponse pour na ko soutenir musala na papa so pe mama pasteur papa pasteur poza ko landa biso ozali mwasi naza mobengami yo bengami te mais yo soutenir ka papa yo poko ko sala ngo soki omoni mondimi moko azoya te okoki poko sala suivi bien ko benga ko eba loko nini e komeli sœur ou bien frère na bino na kombo na Yesu. Mama na otu na susu question moko ndenge nini tokoki ko sala po to sauver ba paresse okoko zonga makomi pona ko expliquer ba na nzambe. Donc l'elenga ka question on a tout taki ko loba ndenge ni tokoki ko sala po to sauver ba paresseux. Donc déjà ko sauver ba paresseux ndenge zo loba wana eza déjà basal na nzambe. Poto siku to kochi bien na kati na makomi na kati na Ezekiel to kongotanga ngo na kati na Ezekiel. To tanga ngo na kati na Ezekiel ko zanani bien pour nzambe asunga vraiment
nayebi ke mingi bakosungama na nzela ya invité na nga na zwi na pokwa lelo po yeba kocomprendre paresse spirituelle elakisi nini. Yo mutu obengami chrétien, yo mutu obengami mwana nzambe. Maman, réponse. Ok, tokotanga na kati na Ézéchiel 34 na verset 15 na 16. C'est moi qui ferai naître mes brebis, c'est moi qui le ferai reposer, dit le Seigneur éternel. Je cherche celle qui était perdue, je ramène celui qui était égaré, je poncerai celui qui était blessé, je fortirai celui qui est malade, mais je détruirai celui qui a la graisse vieuse et je peindrai avec justice. Donc, atozomona-ke, donc, élu de Dieu en cas de paresse spirituelle. Donc, ça veut dire qu'il faut se confier dans les serviteurs de l'Éternel. Parce que bango nde bazawana nzambe apesi bango mission, yakoyeba kokele kozwa ba oyo baza égaré. Donc bato baza égaré et yo ba oyo baza ba paresse spirituelle. Parce que komi déjà paresse spirituelle, o komi déjà égaré parce que na kati na paresse spirituelle wana soki to fongoli yango eza mutu aza égaré. Eza mutu oyo ndenge zande wana balaki ko sambela abungi na yenzela. Pour ce qu'on déjà paressé spirituel parce que moi déjà paressé ils ont même pas wana pour expliquer mot paressé et l'unique kolobani peut-être ils ont déjà paressé dans un monde donc paresse na paresse na kati na paresse wana donc ça veut dire que ils ont basali na nzambe o bakoyi ko sala bako ko sunga ndeko oyo aza na kati déjà na paresse spirituelle en fait akoko bima wana et que na kati wana eza Ézéchiel les autres sango biso bien clair kete ba kene pa na basana na nzambe bango nde bako bimisa ba o baza égaré ba o baza blessé ba o baza li déjà éloigné ba brebis oyo ba bungi nzela bango nde ba yeba ko mema bango na nzela ya vérité na nzela esika bango bazalaki bazonga na nzela ya wana ya vérité wana. Donc na si ko comprendre moment oyo mutu kaka oyo akoki ko zongisa makasi pe posa lisusu ya vie de prière ezaka yemo ko nzambe. Amen. Ezaka nzambe mutu akoki kopesa makasi pe otema lisusu ozongela musala nzambe ye ozongela ko prier lolenge nzambe banda ko kino sable chaque 6 heures. Ezaka yemo ko nzambe mutu akoki kopesa makasi yo mutu ozwa na situation oyo yebake nzela kaka okoki kolanda moto kaka akoki kotele misoso ezaka yemo ko Yesu Masiya mama ina tunu lisusu boye mutu akoki kosala ndenge nini po ayeba ba vrai croyant okoki kosala ndenge po yeba ba vrai croyant vraiment ke ba o bandimela pene ya solo ba o pe ba sali ya solo ba o ba bengami pe lisusu pe o ba pasteur ba sali na nzambe vraiment oyeba bango ndenge nini ba chrétien ya solo vraiment. Amen. Pour me vraiment déjà ils ont la kati na Bible. Matthieu 24. Ils ont la kati na Matthieu 24 ndenge za ndenge wana. Parce que Bible ezolo bana biso bokoyeba bango na bilembo pe na basine. Amen. Po Bible ekosaka te. Bible yango ene ezali kaka vérité. Mais po boyeba bango na bilembo pe na basine, il faut en vie de prière. Oui, amen. Il faut en mutu osambela makasi. Faut pas za na butu tozo benga lelo oyo terme to lobi awa paresseux. Po so za ngo paresseux. Okoyeba na yo ngote. O wana ko kota ba église ndenge za wana ozomona nga kote bazolo ba alléluia alléluia yo wana monike nzamba za wana. Amen. Ozana raison maman. Mais soki nde ozali vraiment na discernement, ozana esprit na nzambe kati na yo, okanga matoi na yo de gauche à droite, otalela kaka ye moko nzambe, okoyeba ngo na basi na pe na bilembo na bango. Maman na kotuna susubo ezana ba chrétien be tozomona lelo baza kotambola ka ebi moi sœur moko ebi moi frère moko abitena invité sœur na église neso ke frère o akenda ke église nanu te frère o aza moto asika ne ba ko invité ala kati na église na biso bayaka lokola ba vrai croyant ayi pele maloba kitoko na munoko ke mama sœur ndenge zawana yaka pa na biso ko zala décité yaka pa na biso soko yoko sepela donc pa na biso ko zwa kimia donc ko va na ndako eza bien te apesi ba témoignage ne pe ko zala pe ya vrai ou ya faux po ba ko gagner mon dibi kuna passer atia ba point ko mi ba ko motia ba ko gagner niveau la pasteur a PC ba point a ko gagner pe mon dimi a memi en église là comme kuna il faut le monde makamba kitoko mais ozomona ba désordre na kati église ozomona ba kamo ezo sepesa nzambe te alors direct mais ba fruit oyo ke comment na kati église ke pour la kiso ke baza ba faux croyant ba ndimela bango Yesu te mama pour la mon ndeni eza pendenge wana parce que normalement si ba peso déjà invitation yo mwana na nzambe déjà on attend peso invitation to do bazo yipesa yo déjà ki bazo que maman oza même esika ko sambela te ozo luka esika ke na ko sambela ndenge za ndenge ndenge na solo ba eloko liboso acha ka nzambe po ngala mona na ngai eloko mususu te oyo soki nzambe te na liboso na mona ate eloko nini ko convaincre nga
Donc ça veut dire eloko liboso nga na ko koloba ezali ke ndenge eza wana toko kende ka bongo te na église. Invitation so ba peso invitation eza problème te. Mais ce que sengela ke oluka esika nde okene ko sambela. Wani senga ka vraiment ozwa temps ya ko bondela nzambe. Tant pe yo bondeli nzambe. Pour la Bible nous dit que le Seigneur part tantôt d'une autre, tantôt d'une façon. Donc ça veut dire que okeko pe okene église moko boyo moni bat bazana kimia ba yambe yo na esengo. Mais sika wana eza nango bazo sala na nzambe na busolo te. To na esika wana désordre eza na cache na église wana. Mais yo tango kota ki omona ki ndenge ba yambela ki yo, ndenge ezala ki bien. Mais place wana eza ndenge wana. Ayopo mema mika na esika wana ka ndenge wana. Suso za ina ba stress ni bébé zo kanga yo. Za ba craquage à poto. OK, so place ndenge wana lebi. Ah, ngapela tsaka na mutu na loyenge parce que na longa tamo ba craquage. Ah ba yamba ki nga vraiment lamu, ba pesa ki nga place ba mama lelo a partir à lelo place oyo vandi. Comment na yoto komi yango na esika wana. Lelo ba njime bele to so bunga ka bongo. Donc ngapo na nga na ko loba invitation eza mabete mais soki ozongi ko sambela ou ke sika nino yo ko sambela. Luka ozana na intimité na yo ndenge ozana na nzambe tout na nzambe tango yo pe ozo kota na kati na église wana okomona ke déjà ba signe pe na bilembo ekomona na nango déjà parce que sentir déjà ponza malubi na yo okoyeba ngona bilembo pe na ba signe ça veut dire tango yo za na présence na nzambe kati na yo tango ozo kota na esika wana yo komona ngo déjà parce que déjà esika wana esika nzambe azali eloko ya liboso église wana il faut ezala ya Jésus Christ eza église te ya pasteur to église ya famille on lelo to koma komona église eza église na biso église eza église ya famille ya mama o lobi ozana raison pour parce que tout le monde on l'église bébé église va comment former ba sincère na bango a former sous mutune mo na sima tantôt mwana na ya boti tantôt mwana ndeko na ye mo boyo alingaka mingi ayebi ke soki nga na pousse na ko mokolo makasi yo mto remplacer mais nzambe apona mutu so retirer te mais ye mo kazo pona mutu donc est-ce que vraiment za kamala donc oponi mutu no mo tinga bolio na servir nzambe nazwi mwana na ngai par exemple ya liboso bien belle vie na tie na sima na ngai na former ndio so nga na kufi de yom to tikala wana et comme il se trouve dans l'entreprise moko dans société privée na nga moko et là sous église ya bato nzambe te et comme il se trouve église lokola ya famille na biso donc so mwana nga pas lokola pas ko former sous mwana tiki mwana ye to mona ngo mingi na église ya mwana na zo là sco donc ko expliquer ba na nzambe neti kasi ya mwana na zo loba wana eza bilemo pe ba signe wana to zo mona kati na ba église to zo mona ki ba église wana ezo tambola sous malamu te parce que église na centre na ngo il faut la Jésus Christ l'église de tout le monde et si ka ba nyonso to ba race nyonso to ba bakoki koya na esika wana baso servir nzambe na busolo ezate ke église oyo ngai na za pasteur mais mutu aliboso ya mibale bana na nga baso na sima na suka kuna bazo ya ba connaissance bato oyo nga na travail kana bango to nga na solo la kana bango bien non la église ezali place oyo ya liberté oyo bato nyonso to basala ba don na bango onza matie kati na bango baye bako chango en service maman ko ba ki comment lelo ba paresse wana spirituel we côté na ba croyant lelo et comme ko masuki moteur mabe mingi au moins nazo mona mingi tozo ba témoignage mi to na ba TV pasteur abengani mondimi bien pasteur abengani mutu o basala kana ina dans le cas les 12 apôtres ba apôtres ya formé na sima na ye donc pasteur comme ko bengana ba apôtres pour ani ba district bo lo comme ko be ba teme papa boete le cas ya zali lokola visionnaire yetonga yende nzamba telemisaki dans le cas nzamba biboke mokili mo ça bango ba brebi dans Matthieu 28 ye basala ki ye brebi ye pe asali mokili mo biba pe pa ke ko sala ye pe ba serviteur ye pa bon si pe ya asali pe ba obalanje na sima mais kaka ye moko mutasaki ba obalanje na sima soki bo discuter ba bike papa musala nzambe za boete papa ozo memela ma be donc pasteur alingi ba telemela ete ba lo ba nete dans le quoi ye za de visionnaire église donc il y a comme le kola nzambe oso mona siko bloka bongo na ba église vraiment au côté ya ba o basali na nzambe ba kolanda biso ba me kapeta ko komi bongisa po nzamba zo ya karate comme église papa pasteur maman pasteur bongisa donc nga ko lo bana basali na nzambe oyo nzamba établi na kati na église vraiment eza mawa mingi po tozo monango mais ezali pe tozo comprendre que to komi na tango na suka parce que basali na nzambe ebele bazo bunga tozo bima na kati na ba principe ya liloba na nzambe parce que normalement l'église eza déjà ndenge na uchu koloba eza ya nzambe eza ya pasteur te pasteur bati yo kaka wana lelenge bati mobali na kati na ndako azala chef de famille ya ndako ayeba ko diriger ndako tout ça donc pasteur pe na kati na église nzambe ati wana ayeba ko garder ba brebis comme Jésus Christ tango ya kaki alobi ke na ba disciples oyo pesinga na moko te abungi donc ça veut dire que il a placé aussi yo pe na kati na église ndenge wana en fait que oyeba ko garder ba brebis wana ça veut dire quand il y a un problème ndenge za ndenge wana na banji ba problème eza na kate mais na
kati ba famille tozo monango. Donc il veut dire que tant que toza ba race différente, toza ba personnalité différente na kati l'église tozo sangana, ce n'est pas facile. Mais tozo kokayango pe tozo kokso sungana ezaka na kati na liloba. Donc passer déjà il faut ça na muté en monene parce que oza exemple pour na ba brebis. Pour biso tozo na ba exemple ya ba pasteur. Tozo de tout comme avec ba pasteur mais si tozo nga dia pasteur yo moko ndeza wana problème moko ya mukie yo obengani dia mundi mais que moment que eza déjà ba erreur o biso tozo benga ndeza wana ba faux église. Donc ça veut dire déjà oza na catch na ba kaya batu wana ndeza wana parce que ozo bima déjà sans on se rendre compte parce que belé ba bima na catch na présence na Nzambe ba yebite ba bima na présence donc c'est la grâce donc grâce wana donc yazo tanza ba grâce wana eza na ngo kaka mais grâce wana je veux dire bima déjà na yo mais Nzambe azo sanga ka poke bana na yeba na kati na église wana yanga zo sala mais yo déjà ozo bima déjà na kati na sika wana mama moi mutuna mususu elinga tozo mona ba chrétien ebele o batanga kombo na Nzambe na munoko na bango elongwaka te donc kombo na Nzambe de kombo lokwa donc lokwa ndenge aliaka tongo mindi pokwa lokwa ndenge asalaka nyonso na pendant la journée donc kombo na Nzambe ata betili baku Nzambe ata simbi boye Nzambe ata sele boye Nzambe mais tozo mona ba chrétien ba serviteur ba servante de Dieu mais bazo tambola mona ko banga Nzambe te balingi ko juger bazo juger batu donc ko juger batu na bandenge belé donc on le bela voire même bandimi ko le bati donc ko juger ko tala ka bandi ko le mama mabe na yo abandi ko baba n'importe quoi oh sœur boy oh frère boy est-ce que ça malamu mutu azali croyant mutu azonzimela Nzambe mutu babengi serviteur babengi servante est-ce que akoki ko ça ba bloka modèle wana ko bana ko juger batu ko ko le batu mabe vraiment déjà yango wana tozo kaka ndenge tozo répéter to komi vraiment eza pas sipe mawa tozo mona makambo ndenge tozo koma nango ke tango moni ndeko no parfois na kati na problème to na kati na situation moko boto na likambo moko oyo yo kaki yo o vérifier pété oyo ki kaka mais obandi ko juger déjà ndeko wana pourquoi pas okene ko kutana na ndeko wana to osoana ndeko wana to otuna yeto likambo moko boyo yo kaki olobi na ndeko wana bo sololi. Mais to komi awa biso nde ba chrétien parce que to tali vraiment na mokili tozo tala vraiment na ba païen tozo mona ke tozo comme différent même païen comme même plus mieux que ba chrétien donc biso chrétien on ka kombo ba chrétien mais nde mozo yo ka biso na munoko kombo na Nzambe ba shika baba wana eza ebele na kati na minoko na biso mais eza mawa mingi eza mawa mingi to yeba ko changer bande ko na biso parce que tant tozo lobela boy premièrement tozo loba po na biso moko d'abord biso to vandi awa tozo loba po na biso. On a précisé bien parce que tant que tu as le baboué, mais bango bakanisi bango basala kangote et bango bango pour nani bango. Donc ça veut dire tant on zamba zo pesa biso maloba au paresse spirituel d'abord à l'obéli ngai. Donc ça veut dire à l'obéli d'abord nga. Donc yo fanda nengo zawana telema paresse coach na bomo ina changer bizale na yo comportement na yo. Yango na tant on a recevoir ango to ye awana servante fifi de sœur nanga to ye pe pour to partager ensemble na bino pour ko ozwa oyo mwa muke oyo biso toza nango to ko partager ensemble na yango. Donc yango wana to changer bizale na biso ba comportement na biso wana. Tika Nzambe alola apambola bino na ebete mutu nyonso azui réponse na ba question on a posaki. Nzambe alola amona mutu nyonso soko moni video oko zapete ba ko bone Nzambe apambola yo o ndezala ki vérité na ki bon Nzambe parce que Bible ezoloba boko yeba vérité pe vérité eko kangola bino yango na memeli bino mi émission o ya vérité na ki bon Nzambe boko zwa ba makambo bien na kati ba témoignage ya vérité boko zwa mate ya vérité mate ona ba pasteur ba te ya vérité boko zwa à travers ya site oyo tikete Nzambe alola apambola bino amona bino oh nyonso pe azana témoignage oh nyonso pe alingi a partager le ngonanga ameka kozwa numéro nanga téléphone 0049 152 149 73 73 4 la monito succès na biso wana tikete Nzambe alola apambola bino maman soko za likamba ko bakisa po te ba ko clôturer. Merci. Vraiment na sepeli pour bofuti koyoka biso ndenge za ndenge wana. Donc nangaki kaka na passer un message ndenge za ndenge wana ndenge Bible zo loba na biso aller dans le monde et faites de toutes les disciples. Donc bande ko nyonso bazo mona biso na sepeli ak mingi ko mona ndeko na ngai la sœur Fifi le côté ya sangwa malamu na Nzambe ezali vraiment esengo mingi ndenge za ndenge wana. Donc yango wana bat nyonso bazo landa biso boye ba ko soutenir musala Nzambe oyo ndenge za ndenge wana donc bambote mingi besika bozali Nzambe yeba ko pambola bino lisusu côté bino bovandi kuna.
napesi libota nanga mama te baolandanga partout bozwami donc Angola, Congo, donc partout Allemagne, napesi bino sombote oyo eza sœur Fifi nzambe apambola bino ndeto sisi na biso.